côté balan d'union c'est fantastique info bandeko ya développement bandeko bazo croire que na Congo est kobonga na nzela ya mosala. On continue toujours avec les découvertes na kati ya fantastique info les lotoyé na kati ya wenze ya Zikida où ils allaient wenze ça la histoire pour les bibes de Zikida afin qu'on ait na Zikida histoire où les gars qui na 1999 sur qui na bosanité a vu mourir kota qui et les mamans bando te kaba kufa ka ebele. Voilà, c'est le wenze zo continue toujours coexister. L'autre est la dernière découverte, Moko ya Oetali Ndakala. Bato baby Ndakala te ba me koza la concentrer, pe koza la brancher ba banda calmer pour na koyeba découverte wana. Voilà, tozo continuer. Ah. Mbote mama. Mbote papa. Kombo na onani. Pauline Bimpe. Pauline Bimpe. Mm. Pauline Bimpe, est-ce que kozo yebisa bato bazola nda na fantastique info auto zali ba. Toza na wenza Zikida. Bona bona Zikida. Niyo teka kanini mama? Yana teka kandakala, mikebuka, sense, maebo, mbinzo. Voilà. Et tu es dans Ndakala. Ndakala, tu es dans le monde, tu es dans le monde, tu es dans le monde, tu es dans le monde. Je suis dans le monde, makasi. Je suis dans le monde, tu es dans le déjà. Tu es 8 ans, 9 ans. Voilà. Est-ce que l'histoire a marché aux Ali à Zikida? Bon, je suis mingi mingi te, je suis quand même ok. Je suis quand même ok. Bon, voilà, tout le monde est dans le détail, il y a le côté de Ndakala. Ndakala, il y a le côté de Ndakala. Il y a le côté de Ndakala. Il y a Kinshasa, il y a le côté de Ndakala. Il y a le côté de Ndakala, place Misato. Il y a Ndakala Uvira, il y a Ndakala Kalemi, il y a Ndakala Tanzanie. Ok. Ah, dengi to sombaka. Bon, si vous avez un peu Ndakala, il y a Mboka nini? Oh, il y a Ndakala, Ndakala Tanzanie. Dans la Tanzanie, ils ont quitté comme Makasi, ils ont pembe, ils ont la katana zélote, ils ont la canine, ils ont propre quitté comme Makasi. Ce que dans la, ce qui est aux anes dans la ya ouvira, ils ont la capé moi bien, ils ont la bien. Dans la calémi, ils ont la camo ma bepo, ils ont la camafuta mafuta. Ce qui est ça la table deux ou trois deux semaines ou bien une semaine, et bien bah ils ont la bien t. Voilà, et bien bah quand dans la bandeko, et bien dans la tienne, dans la yangoyo. Oh, tout le monde, oh, yo, histoire, il y a un peu de Congo, il y a un peu de belé. Il y a un peu de temps, il y a 20. Wana ma yamaki ya kombo nango ndakala nini? Oyo eza ndakala ya Uvira. O tobenga kango nsesa. Nsesa. O kuna tobenga kango tuntu. Zelono malembe. Oyo nsesa. Mais po nini différence différence nsesa na ndakala ezani? Oeza ya muke, oeza ya munene. Sikoyo oeza uta Tanzania Zambi. Oyo uti Zambi. Okay, oeza ya Zambi, oeza ya Tanzania. Oyo uti Zambi lisusu. Ope uti Zambi olobi kombo na onini? Tuntu. Tuntu. Tuntu wana kombo ya wai wapi kote nini? Batu nyoso benga kango ka tuntu. Atana Swahili, atana Chiluba, ba na Lubumbashi to benga kango ka Shobwe. Okay. De tuntu. Tozana mikebuke zo utakalemi. Mikebuke utakeje kalemi. Okay. Voilà bongo oyo nini? O komo na onini? O mikebuka. Bon, to link soto yo na par rapport ya ba prix donc lobby, tozana mikebuka. Tozana Ntuntu, tozana Ndakala. C'est ya Mungwa. Malawi. Malawi. Okay. Na Binzo pe na Monikuna na Mayibu. Na Mayibo. Okay. Bon, voilà maman les années c'est on a biso pour l'épisode. Donc to roi ba prier ba bilo ko ningote carrément. Pas de problème pour roi ba kaka. Lokola o to teka kana kilo na demi kilo. Oyo nini? Oyo c'est ya ya malili. To teka kango kilo na 36000 francs. Demi chose c'est ça papa. C'est ça, yango. Donc, vous êtes par kilo. Kilo, c'est kilo de te kango na 36000 francs, demi na 18000 francs, c'est ça. C'est ça. Ce qui toke oyo, tuntu to te kango, tuntu oyo to te kango kilo na 44000 francs, demi 22000 francs. 22000 francs. OK. Bongo. Mikebuka. Mikebuka tozo tiango ka 44000 kilo. Tozo te kaka na ba kilo. Chiko demi 22000. Ndakala oya pembe. Ndakala pembe. Oyo. OK. Ndakala pembe tozo te kango na 65000 francs. 65000 francs. Kilo. 65000 francs le gros la 17.5 dollars. OK. Donc le gros la 35 30 points 32.5 dollars. Voilà. Et bon kilo par exemple il y a ni net sur côté qu'appelle un kilo mayebo. Mayebo s'il vous plaît. Mayebo tozo te kango na ba bleu banc.
ebundeli na lingala bazobenga ngo ebundeli ebundeli zaka liboso wana okay ya jeune wana tozote kango na ebundeli ebundeli c'est 13,000 francs binzo tozote kango kana ebundeli ebundeli c'est 14,000 francs voilà maman tozana esengo mingi romona ke yo zali pe jeune ozali na lokola ba maman mikolo mikolo te mais osala musala o ezali ma ya lokumu je note puis non merci pe pour na courage wana ama mais tongo to baksa mingi ya kotuna yo boy maman est-ce que na musala zo sala ozo se retrouver pe ke non o te ki o sali pe par exemple tozana bana autant que tabe bana na musala zo simba Kala tu bandaki omoni oteki bo se retrouve par exemple ndakalo basomba kango makasi to banda osala nango peut-être 2 jours esili mais pour le moment ndenge mbongwe mati mbongwe zate na circulation to komi osala peut-être une semaine 5 jours po esila bénéfice eza lokola eza ndenge ezala ki liboso te to komi kozwa ba bénéfice ya muke peut-être liboso to banda ozwa na ndakalo kozwa peut-être ata $200 $250 mais pour le moment to komi ozwa $50 par sac. Na biloko to komi ozwa peut-être $20, c'est-à-dire ba bénéfice. $50 parce qu'ils ont oumé là. Ils ont oumé là, ils ont lié au moins on va gagner $50. Mais ce que raison ils allient à nini biloko tekete kama so bon tes raisons ça ya nini. Bongo eza na circulation te. Bongo eza te. Bongo eza na circulation. Et bongo ba mesure nini bozo sala boté bona ko tsufu soki par exemple osombi ndakala na Tanzanie osomba ngona moyeni pone ko meloti na Congo wana to sala ka commande to za na bato baza kuna baza na Tanzanie okay baza na ba agence na bango awa oko kendeka na agence na bango bato na bango na baye opesi bango mbongo ba spesi o resi soki mbongo ekei peut-être par exemple oya vone sala ba combien de jours bongo bon selon avion denga avion par exemple ndense ay banda ko ya lisusu te izala ki lisusu pasi biloko ebeba ki bon serviseur pasi na pasi kaka donc so to landi bien biloko ya par mayebona mbinzo ana mikebuka nyoso etikali yaka na avion biloko nyoso yaka na avion mayebo yaka na batetela na lodia ok ezo tape musika yaka ka na avion ok mbinzo mbinzo nde yaka na kikwiti ya na ba frontiere ya kikwiti mbinzo nde eza ya sur place yaka na mutuka kasi ba biloko nyoso yaka ka na avion Bilono te yaka na avion. Maman, tu n'y a tout fait sa yo occasion à travers Média Nabiso Fantastique Info. Parce que tu as dit que Bandeko Nabiso Bazali na poto. Même Bandeko Bazali sur place à Yormon à Kenon, les Congolais, bah là, il y a des Congolais qui travaillent. Message n'y a pas lancé, na Bandeko Moutous, ou peut-être, Azan Mbongo, ou Azan Mbongo, moi, et Belete, mais Azo, y a Bandeko Niniako, Salamon Salate, l'eau n'y a pas lancé. Nyazoebi sabande kona ngai azala mwasi azala mobali na musala mwasi ubia mobali azala kate ifo to bunda tango bazolo ba mboke za kokufa mboke za biso moko nde tozobo mamboka telema bunda pe yo moko ata uzana sanfa na uteka ta makala kye kotika la kaka kabela nga pesa ngai mibali ya kala nde babanda ko kabela mikolo yo soki ozobunda yo moko te eza kapasi na ba ndako ya kishasa oyo ba $200-$300 pona kofutela eza pasi mbongo ya classe eza pasi pour le moment naza na bana 4 na bana 4 wana bazotanga il faut transport kolia na bango ya classe nyonso wana chiko soki na fandi na zozela ka papa pesa ngai en tout cas eza pasi nde yango il faut tokota kaka na wenze mtu nyonso abunda ozala mwasi ozala mobali il faut tobunda totombola mboka na biso likolo voilà mama na nga lobi ke il faut tobunda pour totombola mboka na biso je pose la na biso de partout partager vidéo pe bunda na ndenge na yo pour na kotombola image ya mboka na biso Congo ngai pe ndeko na bino lycée bokite na zo bunda pour na relaxa bino ba réalité na kanati ta na tita Zéphirin na sima ya caméra to zo bunda pour la réalité ya mboka ndenge zo leka il y a des gens oyo ka baza ba fainéanté boka taka ki non boka tata ki non tous les Congolais sont des fainéants il y a des Congolais il y a des Congolaises et des Congolais oyo bazo sala mosala ndaki se mama na ngayo azali exemple obo moni ke non azo sala commerce na ye elo ezo uta kaka na simanda ko ate mezo uta ti Tanzanie ezo uta ti Uvira ezo uta ti na manye mati na Zambie et comme lutu na Congo vraiment ndeko se pende na video na biso partager so bolingi to continuer na ba découverte ya boye to zo na biso ba video na biso comme viral ba video sa ba lande yango to ko continuer ko sala na ba découverte ya musika ti ba Uvira en tout cas pour la tabino mais mama pona aussi les atolinga ki to opesa bandeko na yo ya ba Swahili to bandeko na ba Congolais ba yo ka Swahili opesa bango message na Swahili vraiment
En tout cas, mina se bandu kwangu baswahili, mushishushe mikono, tulamkeni, tukombane. Maisha ni bukomvi. Kama unanyolosha mikono, haustaganye maisha. Maisha ni bukomvi. Et puis njimanyisha bana bitu bachiluba, tuleke light distraction, tuimana yikulu tulwangana. Tulwangana boise, tumuno mushindwa ku vivre. Tuleke lakaka musomba gacho kujinga tsini jilolo papa aye palo papa ushishe kulambila bana. Webe bahatuka nu uyakulwangana bwana muno mushindwa kwambulisha papa. Ji ngambila kabiji bana betu ba Balingala bande ko nangaya basi na mibali botele matobunda. Voilà, on va continuer. Continue maman.